tant que vous êtes dans le temple, vous avez un esprit, vous avez trois esprits qui sont dans le temple. C'était ma première fois. Na yoka bango na yoka esprit boye vis-à-vis boye face à face ko solana bango pe ko yoka bango espace témoignage. Bon na mo personnellement tant ba europe sanga ji ona bande ko travailler na emaimuna mina ko merci ko sala ba kisi nyo soto onga na bande ko linga va sala kisi ya basi ya basi to bando benga ngona mo mana kisi ya basi. Tout bando ça là bah qui s'habite tumba non tu sais ça bah porte-monnaie magique bah porte-monnaie du bonheur bah valise du bonheur bah bloc en anion surtout na ben monsieur qu'on y a tout expliqué en gros na bah conséquence na gros espace témoignage mais bah si ben mususu bah moi mususu bah c'est nourrissa la makila bah l'ingano makila ya mutu bah l'ingano makila ya nyama balingaka ba superbe ya mibali wana mingi mingi ba sirène na basi bazaka na babilo kwana po esprit le rôle la sirène so sali part na ye au mon on peut sa yo succès facilement on peut sa yo élévation facilement za la ta ba mbongo lu ko peut sa yo mais eza pe na babilo ko oyo ye akobanda ko senga yo en retour. Espace témoignage. Soko za mutumoro ozana ni mérité dans monde des esprits. Ako bando koti sa yo na ba sacrifice humain. Abando se mou batu. Ya mususu opese batu. Ya mususu opese mbongo yo lukate. Espace témoignage. Nde eloko yaki osala kena bima na makambo wana, ba yaki opropose nga babi bon. Tuzo ni gato peso su espu mususu ya makasi o travaye na ye eswana ba bandeko benga na kombo ya kaito eshin kaito eshin wana aze espu mungo bwe abandeko uta mingi simitier abandeko yana sulu ya ebembe pe azara mwe pe tre kolerik espasyo témoignage da kel sa seko zala o sulu la na ye. So parfois msusu atunye likamboyo ki biente ole msusu atunye ola bandela mso muna ko chifu mbata da sa na ba reaction moko bo ya biente bon vu que nazagi déjà na connaissance ya comportement ya cet esprit là tant ba proposer ngana ba pesa ngi esprit wana na boyaki espace témoignage malobi ça va problème ezati to peso esprit msusu. De ba pese nga condition balobi somba parfum ni parfum moko oya nango ba pese nga nanu somba na eau de cologne oya nango to sala ba makambu no to bakiselo esprit wana na kepe na zimbongo na sombi esprit na sombi parfum wana na ye nango papa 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 na pesi bango bango ba ke comme d'habitude na mona bande bande ko sa makambu so il paraît que moto ki te na temple na bango. Et si tu temple na bango to temple ziki de ba yelinga sko retour babio ozana ba milimo no msusu ya makasi nde tu eko découvrir andeyo ya milimo na biso auto pesa kio tala moto likola makambu no moto kitina temple na biso ezivi si temple na biso tozana besoin to rebati temple na biso kende sombi la biso parfait pour to rebati temple na biso so parfait wana batinde nga na somba kombo na ngoko robi parfait wana awa na tuni bango ozwa ngo wapi. Ba mo balobi soki omoni yango te na Brazzaville c'est ozwango na Egypte so ozo moni yango awate ozwango na Egypte soko tang de Jésus puis so abi soki so moni yango na Brazzaville alobi lo directement na Brazzaville za la te c'est que za na Egypte ke na Egypte espace témoignage so olongwa awa okende na Egypte na dire ya bajou na batan ba pesaki et pesaki vraiment te na mona ki ngo komel ko la complication si wo mbongo pe na zena facilité peut-être am sino ko sa numéro mbongo bwe na zu mbongo to pe na beti prière mbongo ebimi bazu ba code ni surtout ya ba makambo mbongo ya ba makambo bele bele bakangi e fonctionner le soute ke le buka mbongo na mutoki na yo mbongo
osomba parfait. Mbongo pe na maboko ezaki te. Bon, tant on a tali ah, mbongo ezati parfois ngo basenga na na ngolo binga na mbongo te noyala nga na ngote. Na vande na ngai on est peut-être musuna soata na luka mwalimu nanga poto solola nai bon a bete na ngango pe kara ye pa biga ndi na kebu na kyo luka parfait lobi na roya nango. Tu sois rapide à qui n'a pas roumé la gina. Je moi quelques jours à la salle, moi une semaine. Salut moi une semaine, n'a qu'un raté. Jour où Moussoussou est arrivé qui ne relanga aïe au talangaï. Tant que l'on a rekindé côté au tonnette au kende, n'a eu qui quatre n'a espéré du sanga, sur aucun côté beau kende wana, au bela liboma. Espace témoignage. Zongamba outi na temple ya mwalimu na yo o ya kotsa ke na monde wana bosulane makambo ezana bila bandagi mbangu na bise kote na lingana ke ndeso na ke na yo mabe ilanga kuna mena ke mbangu pona ke ndeko regle makambo mo bwana zake na bita mpe na ke mbangu na ye na kimi na yo kuta mwalimu wana temple abimine deja la temple avant ni banda atoke pour mama kasi. Souvent, il y a des gens qui ont des services, qui ont des vraiment qui ont des gens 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 qui espace témoignage. Alors, il y a une ignorance. Chance, il y a une chance. Tokota, au solana, badi, na yo, au kandenge nini, au bazoloba. Entre temps, ma imono na bandeau tambola na yoana, tu bandeau yoga na pesu na ete. Pendant une semaine, wana, n'invoke na nga ete, na bandeau peko bing na ete. Yepe, a bandeau peko yape ni souite. Mbeta ou tokoti wana, asali ba prière ndio sala ke jin wana yeko kita akitaki na besprit mususu balamo atuni apesinga mbote na zongisi atuni nga wapi eloko oyo to singa to parfait o to lobagi na yo oya nango ndina bise parfait o beto boya nango rasomba ngondenge nimpo bino makambo nyoso to bo blokaki ba makambo mbongo ba numero mbongo ba makambo ebele bo bloke no senti moi blocage moi makasi na makambo etali finance. So tina longwa awa Egypte na somba parfum ondengeni. Meta mna ebisi bango bongo babia loko loina parfum te. Lelo biso to bandai ko prepare. To ya nanda kuna bino. To zik sanda kuna bino epe la moto. Ne vi kena eba ike. So ye longwa bongo e salami. Souffrance mora makasi. Eko se pase na niveau ya fami. E agyo sala ke na tomboki. Na tombo ke li bango na santé esprit mo bwelati ngai na bandisko kolobela bango oh bino bo abato ndenge nini bazo expliquer bino makambo to pe d'espoir ndenge nini bazo expliquer bino makambo bo comprendre te bo bloquer na makambo mbongo esikile su na maboko te so parfois ngono ke ndo so mbati na Egypte na futa transport na nini na ba makambo eza ebele wa bo komi ko compliquer ngai esprit na bandio luka agangila nganga nde subeza ki soki peut-être msu salelo mwa mabe. Tope bolo banu bandu gangi loto bandu komi kitisa. Meto ando tombo la mungu na ena santa pe spimo obo etombo ki pepa nga. Nga pe nando gangi la. Na moko, espi nani, espi waza ki pembene maimona. Po ona bandu ko sala ne ba deba bongo, eza ki espi oto benga nga izbunda wa mabunda. Na bandu esko ko sala ne ba deba. Mbamona ki maimona bi singa, ke ba izbunda wali nga tumba omoto, bima libanda. Mbamona bimi libanda e temple. Tant on a bimi libanda temple, na telemi libanda batikali na mwalimu nanga bazo sulula. Eloko ibiki sangeza na mona mama moko azoya na pompe kotoka maji. Espace témoignage. Ba na poza conférence na kotanga komote. Meza na garçon moko bo Diego Lola News. Ah. Garçon abimi si concept moko boye. Kolobisa batu baiba ki taboule, kolobisa batu baiba ki likinga, franco, boye na boye, asane me menisete, akusa la mambre na ya fami, akusa la boye na boye na boye.
mais pour moi c'est une réussite. Innovation. Dans la talimba moko na s'abonner mais na zo surveiller. De là ba nous le quartier ba 10 000 abonnés. Continuez à nous abonner à ma chaîne, parce que nous avons innové, parce que nous sommes congolais. Espace témoignage, tous à Awa, na compte ya espace témoignage, na pèse minumbote ma kasi, ah, particulièrement, na pèse en bote na banan zambé nyonso. Banan zambé nyonso, oyo baninga rapenza bon zambé, banan zambé oyo ba kwayaka na zambé, et puis na Jésus Christ comme Seigneur et Sauveur, bangonde bakolo espace témoignage. Pourquoi espace témoignage? Parce que bah témoignage il faut y aller pour édifier à biso. Bah tout au bazar peut-être na ba monde mususu au biso tout ça là t'es bango bah yebini ne le kakuna. Soit toujours quand bah témoignage na bango ils ont permettre biso tomiké bisa na banzela neni to tambolaka na banzela bongo na bongo bongo. Espace témoignage ayez peut-être la Diego Lola News pour na pour édifier ayez t'es pour na pour ça la loco la t'es ma solo moko boité awa ezali ma solo ozo salake mutu aye bandenge nini ya kutambola potoke bana mukili nenge lelo baloba mukili banga mukili banga parce que mukili makambo ebele espace témoignage mbote na bino nyonso tu balandia Diego Lola News mbote na batu nyonso tu baolanda biso balanza mbe nyonso tu na pesi mino mbote partout dans le monde ska baolanda biso émission témoignage yango yo ebandi espace témoignage tozo bengisa mutu nyonso tu azana publicité na ye azana spot na ye ya église na ye azana campagne d'évangélisation azana conférence ayo ko nyonso tu publicité ba musicien chrétien ozana concert na yo espace témoignage yango yo tokotiela yo tabache na yo awa tokotiela yo ko nyonso tu oyo kozana ngo awa na espace témoignage. Merci na bino témoignage ya lelo et ya di témoignage ya prophète Inès. Prophète Inès, ngalabino toko découvrir ensemble les témoignages na ye awa na Diego Lola News pour banda na première partie tito souksa la deuxième partie parce que témoignage ezalaka ba né na likamuta sana on ba mbule bele il faut a expliquer biso ngo malé malé mbé po tokoka ko comprendre. Merci beaucoup. On vous nous immerse. Maison des hommes comme d'habitude tozo betaka ka sete na ba papa. Boke ndependza na maison des hommes, boke na maison des hommes, koune zama ambwe talibino mibali. Problème nyoso zana ngo, yo mobali oyo kaka faiblesse, ozana potalibumu, ozo senti nzoto na oko lemba, ki mobali na oyo lesu nenge zalakate. En tout cas, boki mambangu na maison des hommes, o ezali kuna na Kitega. Kitega numéro 163, na commune Kinshasa, na commune Kinshasa, et Karamina Salon Franck, le maire de Bruxelles. Kuna ba misa les ali, ba osa la performance, ba osa la performance, yo mobalo za besoin au performer nzoto na yo, au bazos aphrodisiaque, eza kuna osa na besoin ya puissance, force, eza ka kuna, durabilité. Eza peka kuna na maison des hommes boke ndependza na Kitega 163 wana poto tinda mutu na Kinshasa asombela yo ba produit ozali bien certifié ba produit za bien dosé kuna na maison des hommes boki mambango ba papa ata ba mama yo pe mwa soza nzoto ezo lemba ozana kimiato ozana kwa mezo tungisa yo ba produit ya bana basi pe za kuna na maison des hommes boke ndeko somba biloko na bino oyo ezali ya qualité ya bien biloko eza certifié ba tali yango pe ya malamu malamu pona kolongono ya nzoto to ya mutu to ke na Kitega 163 na commune de Kinshasa na wileri wana bokosomba ba produit na bino ya malamu malamu na maison des hommes to ke ndeko na biso nyoso to. On vous nous dit merci Sima Camera, merci Namika, émission témoignage et bandi au fond la caméra bande au batali ba mona les prophètes Inès. Mosala nzambe mbote na yo. Mbote mama. Merci beaucoup. Je crois que to bandaka na prière parce que nyoso to et c'est un lobo qu'on nzambe parce que tous les makamputoni tous les bezes quoi tous les dévoilés misala Satan a aussi pelaté na aussi pela au banan a prié pour tout banda émission la bisou. Merci. To bondele pay na yo mon père na tango yonde mto permettre na moment autos en a plateau to témoigner grandeur na yo et pas ya peuple na yo. Zambe to tiki nyo surtout auto koloba awa na sia lobo qu'on na yo kamba biso na kombo na Yesu. Nous avons confessé combo na yoti eza mosika na biso au nom puissant de Jésus-Christ Nazareth. Amen. Amen. Merci beaucoup prophète Inès. Tobandi te espace témoignage na biso pona kota bande kona bemba ye ba prophète Inès azanani so ko sala présentation na yo outi wapi outi na famille nini et bongo opesa na présentation no poto kota na témoignage. Merci nzambalola a pambola biso.
J'espère que Kombo déjà Bolandi Kombo prophète Inès Tiswaka Mumba nauti na famille ya Mumba ceux qui Bolandi libe Mumba père na ngaza journaliste Mumba tata mapasa sala na RTNC toza bana famille Mumba na vandi na tobotami na commune ya Kalamu na hôpital ya Mabanga côté na botamai na hôpital ya Mabanga né à qui ni grandi à qui na vandi na ki na kolipe na ki na salipe vi na ngai na kacha ki bon na travaillé sport na ngai avant na kokota na makambo ya religion na travaillé sport na ngai awa na Mabanga et pas prophète Karamba na kapela na box na ndoko sa na boxe club yolo na travaillé wana ndenge mutu nyoso tout azara na parcours ya vie na ye biso parcours pe eleki bongo na botami na famille oyo mama ebaki nzambe papa pe ayebi nzambe bon biso pe bana babande ko lakisa biso nzela nzambe mais kokola ya bomoto kokola ya mwana il y a des réalités o muta se retrouva nango eza pe na ba réalité tokutana nango kata kokola na biso na ba age ya puberté moi ambiance ya koluka sport ya box pourtant to travailler box il avait d'autres choses où bande ko indiqué peut-être même sous en dehors ya Fox oza na moi protection moro boy ndé e pousayi biso pe to kota na église islamique cela veut dire na ba musulman to kota yikuna to ko mer ko prier kuna na koluka moi ba protection ndé na kata ko kota na islam wana tang na koti na komi musulman ba pesi nga pe baptême na bango ba bengango ashada bakate nga ashada na développer pe kuna na islam na évoluer na évoluer na évoluer. Il y a un temps na kutana na mwalimu moko boye abande ko appliquer maraboutage oyo to bande ko bengango azali na badjina wendo sela badjini kafiri mbe à travers na ye mbe peut-être msusu na kendage pa na ye abande ko ko relaxanga spiritualité abande ko tsanga na monde wana. Merci mais, prophète Inès pardon to kende male malembe tango olobi ke okio sala catch à part na catch OK ça la box pardon OK ça la box ndé à partir à box ndé OK na islam non la proposer que OK to que l'église à islam bon mouta to il faut za na ba nana il sait que OK il faut za na ba protection bon ndé ko na nga moko boye ya za gi musulman tant toujours travailler box il pas za gi na makambo na nzo to na ye ndai bisinga ke yo pe faut luka oza na ba protection en dehors ya connaissance ya sport o yo yebi ndame menga sko na église ya islam pona koma ko sambela kuna naza na protection nazwa ba makamu na bango kuna ndi tupindaki na ye ndi mtakotsenga na mondo wala OK okoti islam ozo sambela kwa islam nyonso to sambela ka après ndengo lobi ke muto azaki na nini sko to continuer à partir à wana ndi tango ayo kuti sangana mwalimu na ngai o wana abande ko sala ba kisi to ko benga ngo ando sala ba kisi azali marabu ndé abandi ko enseigner ngai oyo eza spiritualité mais avant to ko mana étape ya ko enseigner il y a des événements où peut-être msusu na négligeaki ezaki langa ya nzambe mais vu que nazaki maturité nazaki pe na connaissance ya makambo ya nzambe te po na mayelo na zana ngo lelo eza o nazaki na ngo lelo te mbe esala na tombe en fait le problème ezaki nini un jour na lala nazo mona na butu tozali na baninga to sakana mais na moni ba aigle misato minene bo tambola pendant que ba aigle misato na babande ko tambola na ola kisana ndeko bota ba aigle na misato mais na moni ba aigle na misato ba tourna ba yepa na nga ba couvrir nga na mapapu na bango ya surtout ki ezaki et le roman, le coup, la songe, le coup, la vision, le coup, la réalité. Na se posé ma question par rapport à le kouana. Le na moi, tant na la mouki, na koutani sunan de konapo to bande koutani comme d'habitude. Abi singana me mayo et pa ya mwali minanga na solane moi ma kamo ezana ya otika ngai. Le to kei to komi wana, tant to komi, yepe a koutena mwali mwana, mwali mana abi sa va problème ezate. Tokota osulula na traité lo ba makambo yake na ndeto kokota ngana nde kuana na kata temple tant hôtel ABC un nouveau cadre ultra moderne au cœur de Kinshasa
situé au croisement des avenues de l'école et Loulou en face de la première porte de la FIKIN. L'hôtel ABC possède un emplacement privilégié pour partir à la découverte de la ville de Kinshasa. À l'hôtel ABC, vous trouverez des chambres et diverses suites de luxe, à savoir chambre suite Harmonie, chambre suite Senior, chambre suite Junior et aussi un appartement VIP Harmonie d'une chambre à trois chambres. Doté de meilleurs services, l'hôtel ABC vous assure un séjour doux et sécurisé. Hôtel ABC dispose d'une salle polyvalente pour vos fêtes et diverses activités. À travers son restaurant mixte, découvrez les goûts des plats africains et européens. ABC Hôtel, la réception est ouverte 24 heures sur 24, assortie d'un personnel dynamique et multilingue. N'hésitez pas de faire votre réservation en nous contactant au 081 36 16 956 ou visitez notre site internet ABC Limba sur Google. Avec ABC, réservez votre chambre sans tarder. Temple. Temple, au côté d'un temple, moi, je suis un esprit, un esprit. Il y a trois esprits qui sont dans le temple. C'était ma première fois. Il y a un esprit vis-à-vis de face à face, qui est dans le temple. Il y a un esprit qui est dans le temple. Il y a un esprit qui est dans le temple. Il y a un esprit qui est dans le temple. Il y a un esprit qui est dans le temple. Il y a un esprit qui est dans le problème. Il y a un esprit qui est dans le temple. Il y a un esprit qui est dans le temple. Ndi ayeko tia bango a contact ba sulana ndeko nanga wana ba yo sulana ndeko wana ndeko nanga présenter ba besoin na ye ba PCP ba orientation ni nesengela somba po ba saba makambu na ye ndi ba yo tuna ngai mwana mobali kombo no nani po kombo ba pesenga na Islam tang ba katinga shahada kombo ezaki Muhammad même si bango te kombo nanga Muhammad ba tuni ngai yo besoin na ye zami. Nous avons besoin de nous aider à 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 ou ko excusez ngai ba bande obatal ba excusez ngai fona katara poto mi ko comprendre témoignage tant bo koti na temple nande ko na yo et pa ya mwalimu ba esprit o mona ke kitaki ba esprit ona ozo mona ngonde to vandinga na ozo mona na boye to pe zeleka ko zo ka ba voix to pe ba forme na bango ezainde ni lo na nina comprendre bon les premières fois tant ba djini wana ba kitaki ba kite na colonne de nuée cela veut dire que kubanda likolo zaki na lumière moko boye et outil likolo et kitina se mais voix et no bana kata lumière wana omona ndeti mwa ba milinga ezo tourner mais voix ezo no bana kata lumière wana première fois ba kitaki bongo ona mona ki bango mais ce ko banga kité te na banga kité par rapport ke okay? Avant peut-être msusu na ya ko kota monde Islam na kota pe monde ba quartier na kota pe na temple ba quartier pour na rejoindre ba kamo donc moi ba makambo zaki donc on message déjà moi ba simba donc on message déjà na monde des esprits na message déjà na makambo et les esprits spirituels pe bo bangi vraiment et pas dans la makambo na zaki to continuer ndi tang ba kiti to solo li to sidi si mwali mazongi si bango biso pe to kabwa na mwali mutu na mutu ayeko kende na ndaku na bango. Et au sol après quelques jours et là vous avez tourné na moni mwali mwana ye ti na ndaku na biso aussi longtemps la pesa qui adresse cité ne konanga na pas pesa qui adresse cité mais aye ti na ndaku na biso akute na mama na biso bino luka Ines mama pa benga bi Ines bo luka yo yo tala na mutu moko luko libanda tant na moni na kamwe mwe pe ah yo na pesa ko adresse cité oyé pa na biso ndenge ni. Alobite na ye pa na bino parce que batindinga et pa bato yo sululaki na bango baza na besoin okute na bango lisusu osula na bango vu que nga pe souci na nga ezaki faki na ye ba spiritualité monaki yango voilà naza sportif ya munene na monaki yo pesa opportunité moi bien na bi sava problème ezate toujours kende nde na ye se prepare na sali ba makambu na nga tuwe kokende sko pour la deuxième fois. Tuwe kokutana na esprit wana.
tant que vous avez bango, bakitaki kaka les mêmes façons bakitaki. Ne baby singa to bengi yo awa po to sana makambo ebele o esengeli to sola nayo concernant vie nayo concernant pe ndaku na bino ne babandi olobelanga makambo ezalaki o se passé pour le moment na ndaku na biso babandi olobelanga makambo à propos ya vie nanga c'est que les premières prophéties on a le bara peut-être à propos ya vie nanga na ki ko miye bananu ngamo o na za bien. Et ça parti à Bamaramsous, il n'y a pas d'esprit. L'esprit va nous détailler, vinanga, caractère, comportement. Yo, oza moutumoko, il faut saler la biso, oza na elo, komoko ya mounene, o monde koluka, bako balobele nga marambo ebele. Tela koutou pour le moment, famille nabino, eza na babitumba moko, boeza spirituel, eza boeza boeza boyo, fo eba spiritualité, po eba bosunga famille, ne baby singa, à partir à l'elo, tolongo lio kombo o bapesa ki wana Muhammad, to pesi o kombo Hamza, o accepte ko travaye na biso. Na kini bosko ko accepte ko travaye na bino na ndenge ni. Balobi ke osana moutu na biso ye wana za pembeni, yenda o banda ko fourme yo, o banda ko lakisa yo, makamu ndenge ni ni oyo, esengeli o sala, oye bababangamu na biso ndenge ni ni tambolaka. De a chaque fois banda sa musala na biso, yo obandozala naye po oyeba makambo ango ndenge oyekendela. Metang to solo libongo baebi singa to kopesa yo esprit o esengeli otambolaka naye o travaye naye. Mais avant to pesa yo esprit to kozana besoin ye alexon na formation. Me mwalim nanga azwaki nga wana abandi oleksanga na formation. Cela veut dire abandi oforme nga ndenge nini makambo ango ekendelaka. Abandi ko formé yo ndenge makambo ango ekendelaka. Donc soyez na comprendre bien ce que na kati ya islam ezana bato o baosambela islam na ndenga solo ya normal mais ça peut na bato musu ba développer kozala ba islamique. Eza bongo na kati ya islam il y a bato misusu ba kenda na religion na bango ba respecter ba principe o prophète na bango atela bango. Eza pe na bato misusu ba dérouta. Ba dérouta dans quel sens? Et azo travailler na ba esprit positif te mais azo travailler na ba esprit négatif ou peut-être to binga bango ba to ando binga bango ba djinn kafir to tozana ba djinn to tozana na ba djinn ou to binga bango ba djinn swala. Cela veut dire ba djinn swala ce sont des esprits ou tant ou parfois msusu yoza contact na to zo sambela na to kozana ya relation a ko exiger o tambola na nzela mogo ya tout droit o tambola na nzela justice. Mais ba djinn kafiri ezali ba esprit moko boye soko zana ye en kati sono nzela prière en banda kolinga to tambola na vie moko ya pireté en banda koluka toujours amemo na vie impireté vie impudicité vie ya kindumba vie ya masanga vie ya makambo ebele ya mabe ya des autres a ko exiger o tambola bongo tango o tambola ne bongo omona pe o se manifester makasi pa na yo donc ezaki bongo na kati ya makambo na monne na religion wana. Merci beaucoup to continuer témoignage. Ndetangu bato eko kabwana biso to kei ya kei mwali mazunga responsabilité abandisko ko forme ngai par rapport ya ba makambo ngondenge ni ngisengele zala. Na kata formation ebisenga ke nazo préparer yo pour kozala maître spirituel eza facilité. Eza bimoko ya discipline moko ya makasi. Les avis moraux de Dieu font la connaissance. Cela veut dire la spiritualité de Dieu sur ton travail à Raboué. Et l'opinion sur tout au salaka. Il faut oyer les pourquoi et l'okoana. Pour oser la complication, tu es seul au but que parfois pour oké quand est l'okombango. De mon abattu sous ma belle ma beau mandé abattu sous ma côte en abat complication. Cela veut dire yo à cette étape oyo na zo mema yo. Formation o na zo pesa yo. Mais avant to pesa peut-être un sous ma djinn. Pour que mon travail na bango et le roi du bosso est important, il faut mis na yo et fongwama, mato ina yo pe et sanine et fongwama. Pourtant, on a kota contact na esprit, on a la facilité à comprendre bango ndenge ni ba fonctionne, ndenge ni ni ba yaka, ndenge ni ni peut-être moussousou, ba se communique na moutou. Nde abandè ou laksanga ba méditation, abandè ou pianga ba mantra, na priyaka, na salaka, jusqu'à ce que
misu ya molimo ekofungwama. Me misu ayebisenga ofa akifungwama. Ezaki 3e age. 3e age misu ezaka na katikati ya suksi ya makiki ya batu. Misu moweza la kawana. Me bisenga ke faki fakilite wane fungwama, misu wane fungwama. So misu wane fungwami nde okokoma kumona ba makamu oyo eza spirituel. Nde alexenga ba mantra, ba méditation, na komé ko salango, a partir ko salango po eswe ngata, avant eloko wana. Nde nakati ya formation ana, ezala ki initiation mobimba. Cela veut dire bazo initié na terme ko placer vraiment malamu ya wana bazo initié yo. Oye bandenge nini, spiritualité et fonctionnal. Pe, nakata initiation, objectif ezaki asolo bake, il faut troisième eye fongwama yo, poso miso e fongwami yo, ti a la possibilité a ko détecter toutes sortes ya esprit, ou a ko kyo se présenter et pa na yo. Oye bake be espo to travaillera na bango, ope to travaillera na bango te. Na bandenge olakisanga ba mantra, Oza ba prière singel natanga abandeko lakisanga ba méditation il y avait plusieurs exercices o ya pesenga na ba livre moko particulier na ba livre na ba cours le ba courante tu wana courante wana komi sko ba makambo komi libande ya Coran OK wana komi makambo komi libande ya Coran na bandi olakisanga ngo na zo tanga na zo sala ngo po troisième et peu fongwama Ezo inga mwata. Dezage loko ya mbala mongo te pou miso fongam na bandi omona. Ezo inga mwata, nazo medite, nazo tsala. Me a chaque fois nando sa exercice, ozo mona augmentation ya lumière. E banda ina numwa lumière, ezo banda, bandi mukie, lumière, ezo ya, ezo ya, ezo kola. Ba couleur o bandi omona, ba couleur, ezo change ba série. Bandi omona lumière, komo koma makasi. Je me souviens sur les jours où yo miso a molimo et fongwa maki et c'est pas ça et troisième et fongwa maki et c'est pas ça qui tant na zo méditer na sa ba mantra na mona lumière moko boule moko ya lumière ya munene makasi et ye et kotinga na cerveau tant le kotinga na cerveau na bandi mona lokola et le mo quatre nangé bandi o fongwa ma Na bandi omona lo kwa lumière zo mate donc na ero mi mona sikoyo eloko esprit na ero mi mona esprit o ezakati nanga ebimi sikoyo ebimi tango ebimi etelemi nanu pembeni awa na kati ya préparation to mwalimu bandi ero pesanga ba enseignement Abisenga ke soko moni esprit na yo o medite esprit e bimi kati ya nzoto na yo. Ete mi libanda kubange lokote. Yeba ke esprit na yo ya ngwane fungwami 3e e o peut-être msusu zo travailler zo medite ya ngwana e fungwami na minute wana yendo komi na pouvoir. Cela veut dire ndengo komanda nzoto na yo conscience wana sa ko ola mukana tongo o sa musala o brosé o lia Ndenge mo pe cette conscience là okoye ba utiliser en mon esprit na yo. C'est que na minute na solo bi ke na besoin esprit na nga e koma na victoire. Esprit zo ke ndimbala moko na seconde komi na victoire. Yo za a esprit komi na victoire. Esprit komi na victoire. Na na besoin esprit etambo de za lo wa ke okomi na télécommande ozo manier TV. Ndé lo wa ne sa mi na ngata ngwe sa mi na bongo na mon esprit bini eté mi mupandi. Na bandi soko ko sala experience par rapport ndinga bande ko ebisanga. Na bandi experience aliboso na sana bandi no ko balusa esprit na kati ya ndako. Wana nzoto na nga etralika ya kovanda me esprit bimi. Na mona esprit ndenge bandi baluka na kati ya ndako na bimisa esprit libanda, esprit bimi libande tamboli na zongisa ngo na kati na bimisa ngo na aveni na ko zongisa ngo na kati na yo sa so experience mususu na ko matisa esprit na hauteur. Dans son alobique, par exemple, nana besoin de tina pumbwe. Au moins, l'esprit mature, terre, yango moko, et bande au pumbwe, l'icolo, papa, pou, et eko kita. Tant que l'eau, anego sa, ma bon, eko zonga, siko, ne pas la xengana, formule, ni sengena, zongi sa esprit nanga, katinanga. Ne eko zong sa sko, esprit nanga, katinanga, esprit zongi. Ne tang na koute na e, na bete liye, esprit an swana.
Ebisingate o sali bien wana réussir pour ya liboso et le zaki important ezaki ndenge nini oyo misu e fumwama nde na kati ya préparation ana ezaki déjà initiation na moni déjà na phase ya liboso ya initiation ya yo eleki bien soit esengeli to luka na koyeba ko pesa yo un esprit o esengeli o tambola naye o vivre naye o banda ko travailler naye mais tout cela qui n'est bon ou na kata initiation ana ils ont peut-être babilo ko oyonga na zwa kiango loko la leçon na zwa kiango loko la leçon na ndenge ni avant na koko ma akoko ta a contact na ba esprit toko mana ko mana bengi aye to sololi na ye na kati ya préparation na malgré no sala ba méditation na nga na bande ko mona besu bande ko se présenter mental. Mentalement, c'est la vidéo que vous avez vu dans le monde. Vous avez vu dans le monde. Au vendi boue peut-être mususu okomo na esprit et bimeli oboue. Na po ana na pe sara konse na ba nanzambe. Eza keto lobara. Eza na babilo mususu oko zala o remarke. Ezo se pasele o na vi. Eza langage mobimba. Tango a chaque fois peut-être mususu nandoto na yo. Ozo la la olo taba mindele. Po ba djine bele. Ba yara sous forme ya ba mindele. Ba esprit bele ba yara sous forme a mindele. Oyebi mundele te, o sololane, o se communiquer na ye, ezala ka apparition un esprit. Vu que oza mouto, o mese non na bangote, mwe aparetele o boye, ezate. So aparetele o na vre face na ye, na lolenge o ya zala anango na mondi na bango, yo ko kima o go bango ko kon solana ye te. Me fwa ya na aspect moko boye, o eza un pe atira, o yo zo se communiquer na, o fe a mezo zo se communiquer na ye, ozo ebate ke ozo kota na monde des esprits bazo initier po initiation ko ko se passer bazo initio inconsciemment bazo initio pe consciemment initiation consciemment za ke ozo sala corps na mutu mutu ala kiso makambu oyo yebi po okoma esika boy initiation inconsciemment roza za ke bezana mutu mo bo za na misala mabe soit za ndoki soit za magicien. Mais à ce point, tu sois dans le monde où malembe malembe yo oye bate. Et si tu as bolota wana samayi, o vandi na batu, o sola na bango. Mais en réalité, makambo o solola, makambo se passe kuna yo zo ebate. Ezara mingi sorti ya ba esprit nde bayaka na makambo bongo, ya bongo pa mutu. Cela veut dire, azo initie yo, yo ozo ebate. Mais biso initiation, ezaki ki ete za conscient, parce que zaki ba makambu oyo ba neko luka. C'est pourquoi na domaine la spiritualité eloko ba sale la ba sale sa yo inconsciemment na eloko ba sale sa yo consciemment eloko ya mabe makasi eko ki o détruire yo facilement eza o ba sale sa yo inconsciemment parce que eloko ba sale sa yo consciemment ba ko sinisi ata ba part boma batubwe na kati ya famille yo oye baté o salango bo bazo utiliser esprit na cela veut dire na c'est envoûtement bazo ndimiso makambu oyo yo oye bité mais na initiation o peut-être mususu yo mo ozo yeba ezana makambu su bako lobelo to bako proposo ko boya na yo pourquoi parce que esprit na yo eza conscient makambu oyo yo ozo linga mais étape initiation na nga et c'est pas ça bongo. Troisième étant le fongwami, miso fongwami, nabandi omona, nabandi oyoka. Nabanda omona, tant miso fongwami wana, après que ça a expérience wana, et comme ça, on a tamboula, nazo détecté moutou na moutou, na identité nae. So na moni moutoya, peut-être moussous azana, esprit moro ya mabe kat nae. Normalement, esprit wana, et se manifeste na visage nae. Nabandi omona ba esprit. Ndenge pe bosa ni bazo tambola.
même sous mini na bandeau mon a ba esprit et belle macas c'est ça na ba net ba limba terministe ba super limba na ba rond point na ba rond point voilà ba rond point ba terministe ba rond point ba ba victoire ba limba au mon a parfois sous mouto tambola ba tu ba mon a y mutu mais yo otala au mon a za mutu te au mon a za esprit de ezo tambola sur le fond madame a initiation ezali que tant bazo préparé yo ba pe so pe na ba akou, ba zo lo belo pe ba makamu e o salake, mte mana yo eko mamakasi. Tango moni parfois msusu esprit, otambo la bo moni esprit, obanga te po yo posa deja na esprit moro boe, o esi yo o lati ango katino, o ebi ke wana, toza na bango mondi moko. Se ya ve di, ya zana monda diable, bizo ve tona monda diable, ane lo go salangati. Na bando mona ba esprit, mona mtu msusu otambo la boe, Otali bomo na manzo to ya mutu me elongeze nyama. Mwepe oganga ezati. Otambola boye ozomona parfois mutu aza petete mususu na otambola na symbol moko ne kulusu moko ya mwindu na mbunju naye. Wana o comprendre ke mbala moko a mutu boli aye kala mingi te. Mwepe obenga e o avertie ke keba o lingo kufa kala mingi te. Ezate po yo zana mission te ya obi ki sabatu. Be yo zana makambu na yo o sala. Po na makambu wana mwali mebi senga ke. Yo zana makambu na yo. O yo obanda ro sa. Nenge miso fongwa mi yo obanda mona mingi. Me se interese plis na ba makambu o ezaya yo. Ko se interese na ba makambu o ezaya yo te. Eko krele yo kumba eko krele yo ba problem. E pa ya ba espri mousousu. Parce que tant que vous avez dévoilé, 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 Naza ina facilité à kosulula na ba esprit. Donc ba esprit o peut-être mususu na bande ko mona toza na plusieurs sortes ya ba esprit. Plusieurs na répéter bien azolo ba plusieurs sortes ya ba esprit. Esprit na esprit aza na ndenge na ya yelaka, aza na nzoto na ye apotaka, aza na manière na ye ayelaka. Donc na kati ya mi soutien mutu ba initier mi so fongwami Mutu fwa za mte mama kasi. Aza mte mama kasi pourquoi? Parce que oza lota mbola bwe. E msu so moni serpent. Batuba mone mutu. Me yo moni mbuma. Aota mbola. Tango o kriye. Ozo manifeste faiblesse. Cet esprit la otake yo. A comprendre que o moni ye. Oza faible. Yango ganji. So yaba bilo o mbo ota mbolo. O moni lo o mbo ya bongo. Obye ti no karo leki. Merci prophète to comprendre ndengo to expliquer biso ba esprit na lingisko to évoluer to évoluer tant ou déjà babilo konyo ce kotio initiation kotio makambo tu yo moko personnellement okoma e kusala ni bon nga mo personnellement tant ba europe sanga ji o na bandeko ko travailler na e maimuna mina ko merci ko kusala ba kisinyo so to nga na bandeko linga rasala kisya base ya Basi, tu bando benga ngona momana kisi ya basi. Tu bando sala, ba kisi ya bitumba. Na wakpe sabatu, ba porte mone magik, ba porte mone di bonne, ba valise di bonne, ba blo kwa nanyo sotu. Na ba misuwe kwa ya toko explike ya ngona ba konsekans na ngon. Na o tozo saka mansion, tozo masoneka la ba mwa. Do tu bando wakpe sabatu, ba sikse. Tu bando wakpe sabatu, ba pouvoir ya domination. Tu bando wakpe sabatu na ba gradi. Eza la ta ba pasteur ba bandeli pe na tawana ba zwe pe ko zwa ba numero par rapport ya makambu na bango pe o bazaki na ngo bezwe. Donc en bref, en bref, ezaki na makambu bele wi na komé déjà maître spirituel pour na zape na bana o na bandeli pe ko former o pe na initial ba pe ba komé ba maître spirituel. Donc na komé ko sa ba makambu bele et lo konyo surtout mutu azaki na ngo bezwe. Il suffit au yé na tempe ou nga na zaki ou sa makambounanga. To robe nga na biso kaka en esprit. To bengi esprit aye, to sololi na ye.
ABC biso oyo esengeli yo osala to pesi yo ba directive na ba makam oya woloba tango yo po kendo sala yango omoni ba resultat soyi pe obebisi pe ba condition ozwa pe ba conséquences o esengeli oyo ozwa ça dépend ya ndenge o ba kolobela yo. Mais yo okomai ko pesa batu ba porter moni ndenge olobi ko sala batu ba bloko wana, mais est-ce que yo moko na vi na yo physiquement ba porter moni bani bani yo moko koma ki riche? Bon, koko ma riche, na koma richité. Na koma richité pe ba biloko na ndeti. Plus question, ya kotia ba koli, ba conteneur, pe biloko ya ndenge na ndenge, na mboka ya Chine, na ba agence ya Simandaku. Agence de fret ADBM Trade et Full Service, agence de fret aérienne et maritime, yende ya mukolo, koko di koko, na masolo etali ba agence, awa, na kati ya mboka ya Chine. Oza na posa ya kotia biloko na yo, na Chine, et kome la yo, partout dans le monde, pe sa ADBM Trade et Full Service Confiance. Pour na kotia, groupage conteneur, topé full container achat et vente à distance pe otia ba colline ya ndenge na ndenge pe sa biso confiance côté ba prix ADBM Trade et Full Service ba réduit à frais na bango ti na 30% et solo la ki toko na ndenge ya deux fois te otia biloko na yo et comme lio partout dans le monde au rosala pe sa biso confiance pour na ba contact bo benga biso ba numéro oyo rosa bon mobimba. Il y a différence et ça que au tibilo bon na Chine au futimbongo na destination. Ekeyo. Oui. Ba portemonnaie magique. Ngala bando c'est la mbongo na makasite. Pour ebe se kambongo wana. Na ba gipe ba vérité o za caché na babiloko wana. Na bande ko c'est la ngo makasite. Mais di mo mbongo ngana bande ko bénéficier na ngo. Il y a peut-être un monsieur Sumbongo au client aye à Pessingaï. À Pessopo, na sali moussala, Mbongo nga nan bénéficie nan. Il mette ba esprit bango moko, ba récompense nga balobi kete, te ope so Mbongo boe, o sa ba besoin na yo. Mais nga moko ko bimisa Mbongo, na bando sa numéro ana, d'ailleurs kou te zena zui li kasa, na beti prier, et komi Mbongo. Na wogo zwa peut-être un monsieur Souba demo, tu bande ko sali la ba jini ya ba voleur de voleur. Na rotine parfois que ni na place boue aké pa yibimbo ay na ngwa meme nga mbongo wana na ko utilisango mais ba mbongo wana siko ezaki na ba conséquences moi ebélé ezaka pe na moi ba vérité moko ebélé mais ba vérité wana moto peut-être aza peut-être nganga oyé bisote que tala conséquence eloko yu oyé kozwa ezalaka boye boye boyeté yo ayé bisoka ba avantage nango ozwa mbongo koma na mbongo apesi yo ba condition sala boye mais ba conséquence nango yé moko ayébi yango solo bi osala moins peu remarque au moins na plus bato ba kenda kozwa ba kisi mingi pa banganga bango nde bazana facilité abela maboma mais nganga yé moko po abela liboma ezala moins peu passe ba bela kana bango liboma mais ezala moins peu passe pourquoi po nganga batela ka ba principe ayébi conséquence ya eloko nyo surtout o ya zo sala mais muto azo ya kozwa abi conséquence c'est l'euro ya zo soit. Donc okomaki na yo ko pesa bato ko sela bato babiloko wana mais babiloko nyoso beteli biso ona ajini ndozu babiloko wana. Bon nga na bandi makambo wana na âge à 18 ans. Na âge à 18 ans ni na koti na monde ya Islam na bandi ko pratiquer magie. Mais na kata ndaku na famille pa na bino batikale ko remarquer te que za biloko andemo. Bon na ndaku ba remarquaki ba yebe ke na komi musulman parce que ba ndeko mona nga na nzambala bien que mama abandeko linga te na za la musulman pour ayebe ke ba musulman ba za ba ndoki ba bandeko pexa nga religiona mais nga la bandeko appliquer ngo ezali na ba prière ona bandeko sa ba prière à domination pour ezali ba jour mususu mona mama chou mal à l'aise. Nga makambwana aye pana ngate kuvana na makambwana ate soit no bengana yo. Ay mususu na kei na bete peut-être mususu mwalimu nanga olaksanga prière wana na zui initiation te. Olaksanga prière ya domination. Ndenge ni la koki ko sala yango pona dominer bango. Ni na sala prière wana ba bete ba kare mususu ko vanda. Ata moninga na lata nzambala. Olo ba lisusu te, okipe lisusu te. Mais mon ajout mususu pour esprit la mugi di susu abali otele milanga donc na ndaku na biso babandeko boya religion wana
Merci beaucoup. Nanda bando boya religion ana. Tokomis ko na phase ke tango o message nous na makambo ana. O sala kanu yango. O kompe ko zo ba client na yo bazuye ko zo sala ba misala. Après wana, est-ce que na a rozana ndingo ana ba condition o ba pesa ki opoko na monde wana oboma et lo nini yo sala po ba komisa yo bongo. Kaka initiation pa bato sala ka peto pesa ka meka moko bo po ba komisa ndingo. Bon, avant ya ko comme maître spirituel, ils ont un principe. Au bapé, c'est un ils ont basé ma discipline à Biloro Rolia. Ils ont un Babiloro na bandé Rolia. Na Babiloro na bandé Rolia. Et nous, on a eu la moto à Thompson. Na bandé Rolia. Et nous, on a eu la nini au Missili. Na bandé roli angote. Bena zaki na mwa ba condition. Sko ndi ba misili, ba mouto ya Thompson. O babi seke par exemple, yeso zo li angwe o saloni. Bon, mwali mebi senga ke mwani ba biloko yo. Na ba espri o na pe sa yo. Na ba espri o na zo pe sa yo. Ba yo kanarate. Bon, esi mbate. Defo za la discipline. Na ba biloko wa roli ya. Bena katre ya et on a bandé à voir bisangai. Posez un babilo mususu aux amouana, on comprend d'angote. Mais tant on pousse à nos colis, na mondo yo zalindo on comprend le babilo mususu. Babilo mususu, moi ma checkinga na discipline nango, il agit juste et ma pona luka koken bisa, esprit nanga, koko ma mutumosa déterminé na likambu. Mais il y a d'autres conditions, il agit pe na ba conséquences que sont au salé le roboé, au baby c'est le roboé. Mais si quoi yoz au salaire bloc on y est imposé un sportif moné ni bonne boy. Mais ce quoi autant au commis bongo ba initio ba makamio surtout. Na côté na osko ya sport. Et là on est salamaki. Bon na côté na nga sport vraiment na komagi mystique. Na komagi mystique pe tant on est au kota. Na monde wana ya initiation na yoko koma marabout. Na bande sou komi pe sa na sport. Na gome kolia mbongo ya makasi na marabutage na gome kolia mbongo vweme ya makasi batu bazo ya batu bazo ya don na komi mutu mona komi na ban plein activité don mwa ta ya kokende ko travailler li susu ezaki vraiment te vi ke pe na komi pe msusu na ba kisi ya bitumba ya makasi vweme na komi na ba numero ya makasi koleka peut-être msusu bakamo o na zwa peut-être pas bakache on a toujours un abokoko donc il rendait un anako mananga paresser dans quel sens que na mi pesi sur la sporte na romo mi pesa na makambo na romo na ezo futa ni na koma yo bolanda nouvelle clip ya Adams de Molokai. Nouvelle clip ya Adams de Molokai a approché la mino estré mais intégralité na ngo bolanda ngo na YouTube ya Adams de Molokai clip kitoko tolanda Adams de Molokai l'empereur du Scandinavie. Fondation César Bokuma, histoire Yabana Congo. Samba salakane mo kila kila kanyo sorase. Asalakane mo ta kila kada mura eva. Asalakane mo ta pesa bolingo nyo sona mo kili. Na bato nyo so tolimana. Banguna nyo so bakotika na soni. Nana kaka nanga César. Appliquer le parti à sport, la négligé en aïe. Mais na kati malgré la négligé à yango, et la son abeti moutuliko, fufo pumbo koko ya musika. De son abdon bato à taboye 10, 15, 20, nobet abino. O naibi, djinni, esprit, ni onga na robenga, aye soka kiti, a sali action.
Tozon a na question na tuna ki oliboso o reponda ki angote. Po nga na kata ki na tuna question msuna ba ki po okoma okomi marabunde okoma ki ba sacrifice nini yo sala ki po komande ngwa. A part biloko akolia o eto ba condition msuni ba pesa ki. Ba sacrifice ba senga nga na omutu te. Ba senga nga na omutu te. Ezaki ba pesa nga ba condition ndet na lobi biloko akolia o esengeli na sala. Na ou senge na sate, era ba prière, discipline wana, tan ou miso eko fongama, ni ba yopi sanga djin. Tan ou ba yopi sanga djin a zaki esprit, esprit wana pe ape senga ba condition, ndenge ni nako yiko tambola na ye, ni ni oyo nako yiko pe sakaye, loko la sacrifice, po azala amakasi. Bet espo ba pe senga wana e zaki siren ya mai. Maimuna wana, aza princesse pour papa naye nani chama oshi aza kawa ye maimuna wana aza yi princesse tangu na tambola na bapesi esprit wana na komo tambola naye kobo fonctionner naye malamu aza na mwa ba principe na bande ko linga za na ba sacrifice ne o ane ko singa pour aza la moins peu efficace nayo abande ko linga mini makila. Makila peut-être msusu andoko za nango mingi besoin msusu makila nyama makila nyama ande makila nyama za ipe na besoin ya basiperm ya mibali eloko wana pe azali nango besoin ya makasi ndetangu ozo pese babilo kwa bongo ndozo mona ke yonaye bozo botambola na ye bien pe azoza la vraiment na rapidité. Mais c'est pas pour toi, et tu kenga koto le bina point wana ke zo pesa ye ba sperme wana bande o balimbisa biso to zo ba témoignage o bande yo zo oza mwana mobali peut-être bilo ko ba ko singa ngo mwana mwa se ya ko zo ngo pa mibali naye mais yo siko mwana mobali bande o sa ni impose wango. Bon ba sperme to zana ba méthode de belé peut-être am sutu bande ko zula ngo ba tu o ata ba kota ka ba hotel ba utiliser ba préservatif ata ba ndumba ou ba yebi bat makambwana bateke lango bat ba ombo ya kuteke bateke lango bat bazana batu na bango ou a yebi ke nana mutu moko bo ya mystique asomba ba sperme wana asomba ba préservatif bateke lango bat ata ba ja ebele ya ba hotel ba yebi ba biloko wana ba préservatif eza bat ba saleli ya bwaki soki par exemple msusu eza na mutu moko sala na hotel wana azana batu na ye o ba collaborer na ba kiti se mo ka bi ke ba collaborer o ba ndo memela ngo ba to oteka te oteka na ba zo pesa ba yo zo memango o zo presenter na siren siren o se nourrir na biloko wana e zo matisser pouvoir e zo matisser puissance a zo se rejeunir na ba biloko wana parce que za énergie mobimba o ya bande kolanda bon en fait pona ko fongola ko expliquer li susu za ke ba esprit ndeti ya mai ndeti ba sirene des eaux andeyo pe ba sirene des eaux d'autres esprits bazana loko o ba envie ake pa mutu loko ba envie ake pa mutu ezaka ba énergie vitale cela veut dire so mutu ake asali part na esprit moko ya mabe na démon atina yo tango yo banda katina yo eloko liboso o bando consommer katina yo ezala ba énergie vitale. Ba énergie vitale wana obanda consommer et pas na yo obanda ko rendre yo sur les plans spirituels oko maloko la faible yo obanda toujours ko dépendre na ye cela veut dire que ye naza le roi appui na yo ye naza le roi la makasi na yo pour asala makambu na yo de azo so ka énergie kat na yo ndazo utilisango même pe ba sirène so mtu asali part na sirène. Ba sirene, eza na kategoria ba sirene msusu ba sali part na ye, bango ba liya apetete msusu ba biloko lokola ba legume, me ba sirene msusu, bango msusu ba se nourrissaka na makila, ba linga no makila, ya mutu, ba linga ka makila, ya nyama, ba linga ka ba sperme, ya mibali. Wana mingi mingi ba sirene na basi, ba zaka na ba biloko wana. Po esprit lokola sirene, so sali partenaire au monde on peut ça y succès facilement on peut ça y élévation facile mais à la terre bambo on peut ça y mais ils appellent à babilo que oyoye
akobanda ko senga yo en retour. Sokoza mutu moko be ozana ni mérité na monde des esprits. Akobanda ko ti sa yo na ba sacrifice humain. Abande sengu batu. Ya mususu opese batu. Ya mususu opese mbongo yo lukate. Abini sa yo, ako sa yo. Ya mususu opese mbongo yo mwa mouche. Apeo mwa mbongo mwa mouche. Me yendo beneficie. So sokoza na connaissance. Omo na yo na ye bobando kende. Bobando sa partage moko eze gan. Ye loko zana ngo besoin apesi yo. Ye pe loko azana ngo besoin yo pesi ye. Mbeto bande ko evolue na besoin wana bongo. Merci prophète. Wana siko toko mana fazi ya ke. Osara no babiloko wana. Olobi ke osara sacrifice imete. Obanda opesa pa babiloko wana. Elo ni ya ke osara ke o change. Par exemple ke. Oye ke otika ngo ndenge ni. Ou bien te loko ni ni sala ki ke obima na mondo wana. Elo kona ya ki. Ya ke osara na bima na mondo wana. Eza ke. Tan ba. Na travaye po na soye vremata. Nazwa ki combien de temps na kozala mwalimu et na kozala nazwa ki 4 ans. 4 ans za bongo. Osali sakabatu sa babilo ko. Osala ba makambwana. Do na sali sabatu bambasu ba malede na bando sa bomwa ba makambwe belepo. Espo ba pesenga wana azaki makasi. Amemenga na vitesse moko ya spiritualité incroyable. Amemaki nga na vitesse ya spiritualité incroyable. Pe andeyo ya esprit wana maimona. Bape sengi esprit mususu, ba esprit mususu, ope na bandeye ko travaye na bango. Po maimu nana aza loko la, aza yi mukondi, ya ba siren. Don, aza yi pe na ba siren mususu, o ya bandeye ko kamba. So ba siren mususu pe, e chak siren, a chak esprit, aza yi pe na ron na ye, aza yi pe na spesyalite, ya ba makambo ye, a bandeye ko sala. Nde, eloko ya ki o sala ke na bimana makambo wana, ba ya ki o propose nga ba obi bon. Tuzon nga tope so su espu musu su ya makasi. O travaye na ye. Eswana ba bandeko benga na kombo ya kaito ya shin. Kaito ya shin wana aze espu mungo bwe abandeko uta mingi simitere. Abandeko yana solo ya ebembe. Pe azara mwen pe tre koleriki. Da ken sa seko zala o solo la na ye. So pafwa musu su atunye o likambo yo ki biente. Ole musu su atunye o la bandela. Emso muna ko chifo mba tabe asana ba reaction moko bo ya bien te. Bon vu que nazagi déjà na connaissance ya comportement ya cet esprit là, tant ba proposer ngana ba pesa ngi esprit wana na boyaki. Balobi ça va problème ezati to peso esprit mususu. De ba pesa nga condition balobi somba parfait ni parfait moko oya nango ba pesa ngana ni somba na eau de cologne oya nango. Tout ça là-bas, ma cambouno, tout baxelo, esprit wana. Na kepe, na zumbongo, na sombi esprit, na sombi parfum wana. Na yé nango. Papa, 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 na pesi bango. Bango bake, comme d'habitude, na mon abonde bande rosa, ma cambou. So, il paraît que moto qui était na temple na bango, et zili si temple na bango. Ton temple ziki, de ba yelingasko retour. Babio, ozana ba mili mono, msusu ya makas, nge tu eko découvrir. En dehors, ya mili monabiso, auto pesa kyo. Tala moto likola makambo no moto kitina temple na biso ezivi si temple na biso toza na besoin to rebati temple na biso kende sombi la biso parfait pour to rebati temple na biso so parfait wana batinde nga na somba kombo na ngoko robi parfait wana awa na tuni bango ozwa ngo wapi bango balobi soki omoni yango te na Brazzaville se ozwa ngo na Egypte so ozo moni yango awa te ozwa ngo na Egypte. Si vous avez déjà esprit, vous avez dit que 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 vous na dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit la complication. Si vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit bazu ba coordination surtout ya ba makambo mbongo ya ba makambo bele bele bakangi e fonctionner le soute ke le luka mbongo na mutoki na yomoko osala osomba parfait mbongo pe na maboko za agite bon ta on atali ah mbongo ezati parfois ngo basenga na na ngolo binga na mbongo te no ya na ngana ngote na vande na ngai on le peut-être msuna swata na luka mwalimu na nga poto sulula nai. Bon, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps.
Je suis en train de faire un peu de temps, je suis quelques jours, je suis moi une semaine. Salut moi une semaine, je suis raté. Jour où je suis arrivé, je suis arrivé au Talangaï. Tant que je suis en train de faire un peu de temps, je suis en train de faire un peu de temps, je suis en train de faire un peu de temps. Zongamba uti na temple ya mwalimu na yo oya kotsaki na monde wana bosula ne makambo ezana bila bandagi mbangu na bise kote na walingana kende so na kena yo mabe ilanga kuna mina kimbangu pona kende ko regle makambo moko bwana zaki na nota mpe na kimbangu na yena kimi na yo kuta mwalimu wana temple abimile deja na temple avant ni banda atokaki vraiment makasi. Souvent, il y a des gens qui ont des services, qui ont des vraiment qui ont des gens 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 qui ont des Tokota, osolana, badin, na yo o kandenge nini oyo, ba zoloba. Ate tanga maimunu na bandero tambola na yo wana, to bandero yo kana pe suna ete. Panda in semaine wana, ne invoke na nga ete, na bandepe ko benga ete. Yepe, a bandepe ko yape lisute. Ndeta ou tokoti wana, asali ba priye, ne yo sala ke jin wana yo kokita, akita gina ben spi mususu. Malamo atuni apesinga mbote na zongisi atuni nga wapi eloko oyo to singa kyo parfum o to lobagi na yo oya nango ndina bise parfum o beto boya nango na somba ngondenge nimpo bido makambo nyoso tu bo blokaki ba makambo mbongo ba numero mbongo ba makambo ebele bo bloke na senti moi blokage moi makasi na makambo etali finance so tina longwa awa Egypte na somba parfum ngondenge ni. Mais si bango bongo ba bia lokolo ina parfaite le lobiso to banda ko préparer to ya na ndaku na bino to zik sanda ku na bino et pe la moto ne vi ke na ba ike so ye lo wa bongo salami souffrance mo wa makasi et ko se passer na niveau ya famille et a yo sala ke na tomboki li bango na santé esprit mo bwelati ngai na bandisu ko lobela bango oh bino bo ba twa ndenge nini bazo expliquer bino makambo to pe d'espoir ndenge nini bazo expliquer bino makambo bo comprendre te bo bloquer na makambo mbongo esikile su na maboko te so parfois ngono ke ndo somba ti na Egypte na futa transport na nini na don ba makambo za ebele wa bo komi ko compliquer ngai esuya na bandi oluka agangila nganga nde suve za isoki peut-être msu sale lo mwa mabe to pe bo lo banu bandi ogangelo to bandi ko mikitisa. Mais quand on a un tombeau, la mungu na e na santa pe spimo bo tombeau qui peut pas nanga ngape na ndo gangi na. Na moko esprit nani esprit wa zaki pembeni maimona. Po ona bandeau ko sala ne ba débat bongo, ezaki esprit to benga izbunda wa mabunda. Na bandeau ko sala ne ba débat. Ba mona ki maimona bisinga ke ba izbunda linga tumba wa moto bima libanda. Ba mona bimi libanda e temple. Ta ona bimi libanda temple. Na telemi libanda batikali na mwalimu nanga bazo sulula eloko ibiki sangeza na mona mama moko azoya na pompe kotoka maji ndi na rencontrer mama na histoire ya ba evenement makambo nyoso tu e se passe na bon na ebe kazene na lupangwa na beto bande ko sulula na ite ndi na beteli masulu tala makambo e se passe boyebo so na beli ni boma likambo eza boyebo ya adresse na biso eza kabo. So bango kuna ba comprenait déjà na dévoilé qui secret na bango. Ndi ba bisi mwalimu wana ici a dévoilé secret na biso bengaye to sulula naye. To suki na wana. To suki wana po na lelo je crois. To suki wana po esika to komi wana ndezo skedeti na conversion na yo ndengo bongo motema po lelo. Okoma prophète mais ba mitune ozalibele na deuxième partie parce que ba tobolo ba tebino soki bobongo lika motema mbala mo bokoma ba sala nzambe est-ce que bozozo amanda okoma ba sala nzambe est-ce que bozozo la crédible okoma ba sala nzambe to tout mitune pona yebi ke ozamizi ya ko répondre ango mais eloko na koloba poto soki sa na première partie ya lelo
nalingi na miso nzambe pe na bato ba otala biso o bisa biso ke makamu nyoso lobi na biso awa ezaka bosolo rien ke bosolo Eza bongo bon eza kutu wana na lobango mais na rotinda bango pongana na ba témoignage eza vrai ouais naza na ba témoignage eza vrai j'ai mon père ou a salé la délivrance Josué Lokamba so ba ke na église wana ti lelo eza na yolo papa Josué Lokamba le karapé na internet ayebani pe na réseaux sociaux makasi batuni histoire oyo batuni ba frère nyonso tout oyo bazala wana baibi histoire wana donc naza na témoignage oyo eza vraiment ba biloko na beta oyo eza ba biloko ngande na vivra eza te ke mutu a vivra nga na ye na lobite biso kobongola na biso mutema ezali na nzela wana tokotaki na makambo ya kisi olobela liboma nde okimeli epa nzambe oleki na délivrance donc bamakambo oyo alobela bino nzambe likolo azoyoka biso oyo asala nga na bino ayebi ke bamakambo eza vrai na eloko oyo nalobi eza na eloko moko te eza masonge na kati. Merci beaucoup. Wana ezalaki témoignage ya le prophète Inès. Nayebi ke bana nzambe balandi témoignage na bokebi. Na kati ya témoignage bato baza na molimo ya nzambe, baza na ba ekenge oyo bazozwa, baza pe na bobangi oyo bazozwa, bazoyeba pe mokili ndenge nini ezotambola. Je crois que tokutana na deuxième partie, mais bino nyonso bolandi biso botya ba commentaire na bino, boloba ba suggestion na bino, boloba partie oyo tant mosusu tolekaki falaki prophète akota na profondeur otokotaki te botyela biso yango vraiment na ba commentaire. Prophète tosilisi na peso mo de la fin pour na premier parti oyo et bongo ngapi na sukisa Zambe ya lola apambola mutunya surtout oyo alande mission oyo na lobake si vous avez difficulté tope moi ba makamu zo mona na domaine ya spiritualité tope za na bando to moko tope ba bitumba mozo comprendre te benga biso to kosunga yo na ba orientation na ba prière ndenge ni oyo okoki kosan sorti numéro na ngai eza plus 243 85 26 41 173 plus 243 85 26 41 173 nde na kobondela mpo na motu nyonso tout alandi émission yawe na rekomande motu nyonso tout oyo alandi émission na maboko na yo ou a zan a problème ya santé, zambe pe sa guérison au nom puissant de Jésus. Ou a zan a ba problème, zambe opéré miracle na bon moyenaye, na kombo na Yesu. Amen. Merci beaucoup, prophète Inès. Merci na batounyon, surtout na kozanga te kopé sa ba partenaire na biso mbote, na pesi ba partenaire na biso nyon son mbote, na pesi papi matalata la matos, na pesi mbote. Victor Bosoku, na pesi opé mbote si kozali. Papa Jean-Claude Mabanzo, bon rencontre mbongo na pesi ope mbote na pesi mbote na papa lui ye fete bandi na pesi mbote ya igobo su mwa kuna Kinshasa mbote Franck Eto Mokonza Vinef Saint George mbote na yo boze bele ya Flori Mamengi Likonga Likwe Sanko ima kale kale boza pene bele ya Gifula na Mongero mbote na yo mama tele Afro Shop salutation a toi papa Didier Malundama salutation a toi boza penza ebele mbote mbote na bino ya edifikisi mbote na yo ba obaza mbote na émission lelo bakozwa mbote na bango prochainement. Merci na équipe technique oyo basiste ngai mikala vuluzi tokuta na deuxième partie ya espace témoignage na prophète Inès Botika Malam Diego Lola News nzambe mbuza pambolo mon fils parce que salut c'est comme quoi kitoko toko ya na bénédiction na biso ko sa émission mitoko donc za classe Yomoko, ce que son jeune est le goy, c'est-à-dire les après classes. J'ai dit. Et je vous remercie. Bonjour à tous, c'est Kanda Bongoman à partir de Londres. Beau s'abonner massivement à Diego Lola News. Yangonde, ils ont dit couper sa biso. Histoire, la musique qui emboque à la biso. Histoire, il y a pays. Diego Lola News, seule chaîne. Oyo kuzoba sango ya mboka ya miziki pe ya lukumu ya mboka Kanda Bongoman bonne journée ndako senga pena biso bandeko bo s'abonner na
na Diego Lola News po ngusepela makasi yango na singite po sabune na ngwana. Vraiment merci mingi babone nyoso ya mikili ya Afrika ya bana mboka le lo prophète ngefa prophète du peuple ayé le lo na kati na chaîne monene ya Diego Lola News et pas maman Mundele maman Bokoto bo s'abonner pour ah ne ba vérité zali na émission ne comme ni maman ngunda ne bo makam donc so s'abonner te faut s'abonner rapidement na kase ya Diego Lola News okokuta na biloko solo et puis ngefa prophète ngefa zali abonner chaque temps pour mona ngana kolela na koleka pona ko pesa pesa loko ze loko me kriya mikola le zani ni bete mewa nzambe pambola bi ouais c'est le karma part. En tout cas, Banamai, Banoko, Namikili, partout Kini, partout Paiboali, Biso Mikolo, Diego Lola News. Vraiment, Boulandaka, Awande Sika, information hier à Rosamorana Sauce. Diego Lola News, information vraiment la source. Vous abonnez ebele massivement Néva Lobaka, la Diego Lola News. Information qui toque, image qui toque, Makamutu qui toque, ma présentatrice, ma présentatrice, il y a qui toque, émission P qui toque, Diego Lola, Diego Lola News. Ah, Bandigo Babolingo, Diego Lola News, bienvenue sur tous vos abonnés, Diego Lola News, Ozala nani. Ozana flat na yo. Ozana pressing na yo. Oza na wenzi na yo. Luka Diego Lola. Talabiso batata munene. Mbuta zwezwe. San Diego Lola News. Oye banate. Yaka. Na Diego Lola News. Ndo zwiki toko. Ozwi lengi. Ozwi visibilité. Ozwi... Clarité à vie na Diego Lola News. Diego Lola News. Lokola beti na mboka. Chanda sike botani makulaka. Diego Lola News e makambo. Diego Lola News e makambo. Diego Lola News e makambo. America boyokae, Europa mpe boyokae, Azikuna boyokae, Africa boyokae, Diego Lola News eo makambo. Abonevu masivema, Diego Lola News eo makambo, Diego Lola News eo bilegi, Diego Lola News eo bilegi, ba imaje ya kalite, Diego Lola News eo bilegi. Bana kala mwe, abonevu masivema. Kasabu bosa abone, giringiri bosa abone, bandalunga bosa abone, selembao bosa abone, bandagumu bosa abone, ingwalae bosa abone, kisana mwumato sa abone. Diego Lola News e makambo, Diego Lola News e makambo. Il m'a l'élève, Chana biso ya mboye to sabone masivema Diego Lola News ya mboye eloko tozela ki ya mboye ikabo tozela ki ya mboye ito ki yole ya lokoto lo zila bokulaka Diego Lola News e bilengi Diego Lola News e makambo Diego Lola News e bilengi abonevu masivema Diego Lola News e bilengi.
Diego Lola News Makambo. Abonnez-vous massivement. Ciao, on est ensemble.